Coucou la famille, j'espère que boza bien. La famille, nayeli bino ngulu, tozolamba ngulu na biso ya supu na dongo dongo na kati. Voilà, nasukoli yango très bien, na passe yango na eau tiède na ba citron na nga. Yango oyo dongo dongo na biso, yango oyo eza nango bouillon moko ya vite fait hein. Nazalaki na posa aubergine, na kosalelaka ndambo poivre vert, céleri, ail, tomate, pilipili, ndembi, matungulu. Voilà. Natie yango na moto, nazwi mungwa na nga natie na kati ba céleri, matungulu, poivron vert, mungwa, muscade, ok. Nga so nazotokisa misuni, natiaka mai te. Poivre noir yango natiaka mai te mpo misuni ebimisaka mai. Nde tosolola na bino awa, céleri yango wana, mai wana eyobima yango moko, ok. Nalinga mai wana ntango ekawuki, ba assaisonnement na nga ekoti na mikuwa, olia oyoka bien. Après, ba assaisonnement mosusu etikalaki, yango oyo na katikati yango, natia yango na bol po epermettre nga na mixe. Naye obwaka misu vite fait na viande na nga, ebandi kotoka, ezokende déjà, c'est bon. Eloni naye kosala biloko na nga oyo nakataki kataki wana, batomate na nga, fruit, bandembi, poivron vert, matungulu, ail. Yango na mixe yango, okotuta yango mpe, c'est pas grave. Et puis obwaki yango na kati ya bouillon na yo. Donc bouillon le natikaki yango ata ba 5 minutes hein. Après na yo otya ba assaisonnement mosusu. Yango nazobalusa yango mwa bien, nazobalusa yango, voilà, nazotika yango ebela. Ngulu ebonga ebela bien, malgré que elemba mingi te, mais ebela vraiment bien. Talaka ngulu. Voilà la famille, yango wana nazotourne et puis na couvrir yango, natiki yango ebela. Nazwi sikoyo aubergine, nasalela ye nyonso te, nasalela ye juste katikati. Na katikati yango nabwaki na kati ya biloko na biso. Nazwi mwa huile moke parce que ngulu nanga ebimisa vraiment huile mpenza mingi te. Yango oyo bomoni ke huile ebimi mingi te. Natie dongodongo, natie na bouillon na ngai. Et puis yango oyo ebelaki tellement nalembi yango wana, nazwi natie yango kaka na assiette vite fait mpo nalakisa bino. Nalia yango na makemba, nayebi te yo olia yango na nini, kwanga, makemba, eloni ezangi pilipili, naliai pilipili, safu to nini. Bon appétit chez vous la famille, je vous aime, bisous, au revoir, bye bye.